kati ya famille. Nazopesa bino message oyo, bandeko na ngai. Omoni, soki tozolanda kaka ba audio oyo ezokota, ezouta gauche à droite, bandeko, bokozwa maboma, tokobela. Oza na maladi te, moto abeli yango. Nazolancer ba message na bandeko na ngai nyonso na kati ya famille. Ba audio nyonso wana ezokopapie à gauche à droite wana, baprophète ya Brésil batindi ba message ke bosala boye, bosala boye. Bandeko na ngai, bolanda biloko wana te. Bango baprophète wana bamonaki coronavirus te? Baprophète wana bamonaki bamaladi oyo ezoya te? Alors Arafat amonaka yango déjà. Tolobaki Arafat aza bien vrai prophète ya monde ya franc-maçonnerie ke ba oyo asala Nzambe, basala Nzambe bamonaki bamaladi oyo ezakoya te? Ebele bato oyo bakufi, baprophète wana, baprophète wana bamonaki yango te? Moni, tokomona badistraction boye, bandeko na nga. Tokola, bandeko na ngai. Est-ce molili yango ekeyambala liboso? Tozalaka na ntongo, tozalaka na butu. Molili nisi tokomona oyo ekoya eye kaka. Bato déjà esi bakufi. Basala Nzambe wana, soki bazali basala banzambe masolo, soki bamoni eloko moko ezokoya, mosala Nzambe akosala nini? Akobuka makolo nde na se, akobondela mpona eloko wana eya te. Bakotia babarrage nde mpona eloko wana eya te. Bandeko na ngai, bango bazomona ke oyo mabe ezo déjà. Bato baza na souffrance. Bato toza déjà confiné na kati ya bandako. Ça fait déjà combien de mois toza confiné na kati ya bandako, hein? Toza combien de mois confiné na kati ya bandako, bandeko na ngai, vraiment, hein? Oyo koya ndenge yango ekozala ya sika. Tomima badistraction bapasteur wana, parce que basala Nzambe wana bamonaki maladi oyo te. Ebele bato oyo tokufeli ana kati ya bafamille, est ce que bamonaki yango te? Sikoyo tokobanga oyo mosusu ekoya. Bandeko na ngai, soki tozokende ndenge wana, bandeko na ngai, bokozala perdu. Boyeba mpesa kotia makolo te. Moto asomba ba huile d'olive te. Déjà tozala na ba huile d'olive na kati bandako na biso, hein? Biso mpona bosomba babougie oyebi te. Babougie eza bamonde ya nini? Monde, bamonde ya bafranc-maçonnerie. Babougie oyo kaka bomona, babougie oyebi ba incantation basalaka na babougie oyo. Bandeko na nga, bomoni molili, bokotela kati bandako, bozwa ba huile d'olive, bopakola barideau. Do barideau nyonso ekoma nango saleté na huile d'olive. Bandeko na ngai, bobima na badistraction wana. Basala Nzambe ya bafo, ya bandoki, bamonaki bamaladi oyo te? Tokufi déjà bato ebele na kati bafamille. Déjà bato baza confiné, motiaka su bato tokobanga na mitu na bango. Bolongo ya milimo wana mabe mabe wana baotiela bato wana, baprophète ya Brésil, baprophète ya Brésil, baprophète yango Brésil ya bato ebele bakufela, bamonaki yango te? Bandeko nanga, bobima badistraction. Natindi bino bamessage, bandeko, bobima na badistraction wana, baaudio wana ezanga ntina. Ebele bato oyo tokufeli déjà na kati ya bafamille, toza nsima kobanga te. Molili ezalaka déjà, ntongo ezalaka déjà, alors tokobanga su nini? Bosomba biloko, botiela bandako. Ça fait déjà presque 3 mois bato baza na bakati ya bandako. Bosomba biloko. Bino bozosaka na bato oyo benini yango? Bolongola kobanga moko, bandeko na ngai. Wana eza badistraction. Bapasteur ya pasi, bapasteur ya nzala, bapasteur ya bandoki.